Bonjour mes bien-aimés, en tout cas, papa, maman, frère, soeur, bilingue, bandeko basi mibali, jeune lokola ngai. Alors, naye ko annoncer bino nouvelle qui toko ezali Arche de l'Éternel église ali ko organiser séminaire moko munene o ezali délivrance sur les mariages. En tout cas, bandeko ngai nakanisi libala eza eloko oyo kitoko koleka eloko nyonso nzamba kila na mokili oyo. Alors ya moto zo benga bino ba jeune lokola ngai ba jeune marié ba yo pesi ba bala bo sali ba 50 ans de mariage eza toujours utile boya bo assister na séminaire où ils ont banda le 24, le 25, le 26 il y a mois de mai oyo tozo banda vraiment ba oyo bazana ba problème kati na mabala ba oyo bazoka ba solution kati na mabala et salama ya bien boya bo participer na séminaire oyo pasteur Mutombo azouta na RDC Kinshasa où ils ont les gars awa na Toronto na hôtel Novotel na Toronto adresse ezali 45 Esplanade na Toronto donc beaucoup monde a fleurs ezali pour boya wana vraiment avec toute facilité vraiment naza ko inviter bino boya pas une son problème eza kat na libala et si kana libala biso ba mibali o toujours lâcher libala eza jeter eza nous na mwasi ko ni ça problème et basi lo bazima ko tombola mibali mitu kat na bamboka oyo ici que zo marché te boya boyoka ba conseil ko faire revivre sur libala ba conseil oyo ko pesa sur mabala elengi lokola ya ngai parce que ça fait moins aussi de longue date donc boya vraiment ba jeune boya eza makambo ya bien ope bozolu ka mabala boya ko associer nzambe pour mabala eza na solide libala ozu kati na Yesu eza libala oyo kufaka te d'ailleurs dans mon église mon pasteur le dit il y a pas de divorce donc boya et belé na séminaire du 24 25 26 mai séminaire munene ezo salema na kati ya Toronto. Il y a des pasteurs, des pasteurs renommés, les hommes de Dieu, qui sont solo. Bazoya vraiment pour pesa biso ba mateya wana kati na libala vraiment Congo mikili na sepeli koloba lisusu liboso ya micro na bino parce que nouvelle on a yebi que toza ko inviter même partout au monde na Inde na Asie na Amérique Europe oza wapi oza na ba moyen ya ka restaurer libala na yo kati na Yesu. Merci bande ko to lingi bino mingi que Dieu vous bénisse. Merci Congo mikili. Au revoir. Bana Toronto, tozali na église Arche de l'Éternel, azali en face nangai na pasteur et église Arche de l'Éternel, pasteur Florent Amis et Josué. Donc ezali na événement moko monene, ils ont se présenter à na mois ya mai concernant la délivrance sur le mariage. Donc wana to sepelaki ko balade micro na biso côté à pasteur Florent Aboukwako. Il y a un peu plus concernant délivrance sur le mariage. Shalom, bien-aimé. Nous avons pas mal de vacances pour ce pays. Nous avons retrouvé le biso pour la maman de Kambo de Malao. Les années de Kambotoya, où tout ça pour la délivrance dans le cadre du mariage. Alors, les années de Moko pour la moto nyonso, où il y a que Abala ou bien à Niabala, voilà l'occasion de bandana Nzambe. Parce que le mariage, c'est une institution en colo, et puis une colo, nous attient comme on a dit, et yambo, à quel qui nous attient qui mariage, c'est à l'entreprise. Oyo tokoye ba ko gérer. Alors on a kati na likambo toza na ngwa pendant 3 jours oyo. Ezali musala Nzambe. Tata na bana plus de 7000 personnes. Ça pour na Kinshasa. On aya pour yambo la biso. Le lenge nini mariage et sengelezala. Le lenge ni masingal et sengeli ezwama. Et le lenge nini mariage il faut étamboir. Donc likambo ya libala ezali base nyos. Donc ceux qui sont bandits, dans les Cambodges, dans les Libala, il explique que Moula Oyo, nous avons une mission particulière pour la balle. Donc voici l'occasion où nous Oyo qui est dans la musique,
na etando eke ozali awa na kati ya Toronto na kati ya JTI Ottawa occasion yango Nzambe alinga visiter biso na tina ya libala oyo libala korestaure oyo libala kotia mai ya sika libala mpe ya kokana mandezali voici l'occasion biso bakokutana donc yango tokosenga oyo baza kolanda biso eza occasion tokutana eza likambo monene eza likambo mokete. Ok pasteur, motuna moko yango oyo est-ce que pona moto oyo azali na ba problème na faine ou na libala na ye moi kokoso et que azali désespéré na situation oyo azali ko vivre soit mobali azali pa mususu ye tikali ye moko et quel conseil oyo moto oko pesa ye ou bien ce que aye na séminaire wana koki ko jwa réponse pona miyano na ye na komisinza mepona motuna na papa eza motuya parce que ezali lolenge to se présenter epai ya nzambe nasalaka eza na problème te oyo okozala ngo nzambe ayebi mais eza nde na lolenge ya koyanola yo il faut ozala prêt kosala mpe omona okano na yo oyo ezali occasion ezala circonstance yo ntango omona eke oza na suka ou bien omoni ke situation na bino ekomi na suka oyo eza lolenge nzambe azorépondre lolenge okoyelela nzambe arépondre na libala na yo ou bien na badémarche ozosa mpo na libala nzambe bakoyeba répondre donc ezali likambo te ke moto ayebisa yo ke non ya ngai nakomi na suka non talaka bibi elobi ete bainvitaka yesu aya na kati ya libala ezali kutu ya ye te aye eloko bainvitaka ye oyo ezalaki mai oyo bato bazalaki kopakola ngo makolo ya balole yango vino oke libala wana oyo vino bamelaka nano bamela te liloba oyo koyoka ta mosu nano oyoka te yango nde ozala ekobongisela yo. Ok pasteur koko yebisa biso ba orateur na séminaire wana bazali banani bauti wapi et puis ekosalama wapi opesi biso ba date précise nzambe azozolokuma milobo ekolekala na kati ya centre ville ya Toronto na Novotel na centre ville na 45 esplanade donc Novotel ezali vraiment na centre eza bato bakoya na babus bakoya na gobas train Novotel comme affiche zoloba eza juste na Union Sabo eza hotel ya monene eza na centre alors mutu oyo aza koye na biso likambo oyo ya restauration mariage ezali pasteur ayebani na kombo voici l'homme eza pasteur François Mutombo ezali occasion oyo nzambe atouché po akanelaki likambo mingi ya mariage nzambe apermettre na soki esalema obiso mosalela nzambe alobi ke nakoya mpo na likambo boye eza neti nzambe abini aza koya mpo na likambo na yo donc yeba soki oye nzambe aya na liloba mpo na yo. Alors tozali wana le 24, le 25, le 26 Novotel 45 esplanade dans esplanade Abalobaka donc ezali na centre Union Sabo Station toza kozela ba oyo nyonso ayoki oyo eza invitation bapesi oza te nayokaki te voici l'homme aza kouta Kinshasa akoza na Montréal mpe akoya kozala biso mpo asukisa donc oyo nyonso eza occasion omona ou bien oyoka voici l'occasion et on va remonter le banza. Nous appelons la pasteur à Montréal, le pasteur Pierre Mukandila na Mwasinaye, et nous appelons la pasteur à Ottawa, pasteur Willy Tibong na Mwasinaye, et puis le pasteur Belé à Toronto, bakozana biso mingi ba epseki biso bazana donc les ali kambo ya lisanga pour la koyoka. Biso pe ba pasteur tous on a besoin de kadiloba o. Pour la tina, la oyo eza mariage na biso, na oyo eza de ebota na biso eza ekizanza. Ok pasteur, mpona kosilisa omoni comme tozali na Toronto, tozali na région ya Ontario, balobaka mingi anglais, soki okoki kosadresse na lokota ya anglais lokola balobaka mpona bato bayokaka peut-être lingala te mais malheureusement tosali yango na lingala tolobi yango na français te pour que baoyo balobaka lingala bakoka koyoka mais kasi to privilégié mpe bato balobaka mwa lokota ya anglais. Could you just say something for those people who speak English just to invite them to come for that event? God bless you. As I said here in Ngala, we are having that 3 days. It's a seminar of 3 days, but those 3 days are crucial for anyone who have a way. You have a marriage, you have
whatever is going through your marriage, this is an opportunity. This is a time of God visitation. So we invite you, whoever have been in our church or never have been, this is an occasion for us to meet together. We are having this powerful man of God that's coming from Kinshasa. It's known as Wasilom. It's one of the biggest preacher right now in Kinshasa. And it will be with us just for 3 days, but those are wonderful 3 days. Those are crucial 3 days to be there. On the 24th of May, 25th as well as 26th. So we invite you, as anyone from the big GTA, from Toronto, from Milton, Mississauga, Ottawa, so whatever you are, this is for you a time to be together with us, and we wish that's also going to be for you the time of restoration in your marriage. That's going to be all those are living right now on through struggles, through breakups. So this is the time for you to be reunited, be reunited with first the Word of God, and then what I can just tell whoever gonna be here or gonna be with us, this is a time for visitation. I'm pretty sure you won't regret it. Thank you so much, Pastor, for your time. Sure. Okay. God bless you. Bless you too as well. I heard about the church they're having a seminary on the 24th, the 25th, and the 26th. Did you hear about it? No, I'm just saying it right now. Oh, that's a good idea. Yeah, we must go, and they're talking about marriage. You know that? No, soon getting married. You better come. I will be there for sure. Ouvi dizer que estão a falar alguma coisa aqui, que há coisa da deliverance, seminário de De casamentos. E assim, estão a falar, estão a invitar todos. Vão convidar todo mundo, casado, como single. Everyone is invited on the 24th, 25th, and the 26th. what time is it? Huh? The time? The time will be starting from 4 to 9, I believe. E o pastor vem da onde? O pastor? O pastor está vindo com. Yeah, so they're inviting everybody, like young people who are engaged, not engaged, looking for marriage, singles. It's a really good day for us to come. We're inviting everybody to come. Só para eu entender, toda pessoa que tem problema no seu casamento, no seu lar, mesmo que tiver solteiro, também pode. They can come. Podem vir assim no corpo. Everybody can come. Married, if you're having difficulty in your marriage, we're inviting you. God may heal your marriage, who knows? We're inviting everybody. Meu amigo, meus tios, meus primos, todos os irmãos, estamos a vos convidar nesse seminário, né, que nós vamos ter aqui no Downtown, Toronto. Só estamos a vos convidar mesmo para vocês todos comparecerem aqui nesse seminário, porque vamos ter um pastor que está vindo do Congo, conforme aqui as irmãs estão a falar, que vamos ter a partir do dia le 24, le 25, le 26. We're inviting everybody, and as you can see, we speak all language. Don't worry about it. Portuguese, French, English, come. So all invited. You are welcome. Aliás, conforme vocês próprios estão vendo, eu também estou a falar até em português, embora quando eu falo o lingala, o francês, mas aqui também eles falam inglês e tem muitas pessoas de várias línguas, nacionalidade, temos brasileiros, quer dizer, temos tudo, não é? Yeah. Temos congolese também, temos todo mundo tá aqui. E não falta de vir. Então não perca no dia 24 de maio, dia 25 e dia 26. Só são 3 dias, só não perca, porque você vai ser abençoado nesse dia. And the address is going to be at 45 Esplanade Street. It's at downtown Toronto. It's a motel. So we're inviting everybody who have difficulty in the marriage, or you're looking to get married, or you're already engaged. We're inviting all of you to come. Young, adult, by a young age, we don't know if you're old, we don't know how many years in marriage. We're inviting all of you to come. Be blessed. Thank you. See you there. Oui, vivez le nombre. Le 24, le 25, le 26, ne manquez pas à Novotel Toronto Center. On se voit là-bas. Merci.